Bandeko na ngai na ndenga mabete justice na mboka na bino ezate ata moke na webisa bino na malembe sanke na provoke bato na tumbo la bato tango bato alobaka o balobaka balobaka pona koloba o justice ya namboko. Me, ebongi na kota penza na loba na bino, porkwa justice ezate ne banderi tina suka ezate ata ya moke, ata ya linzanza, ata 1% ezate. June 24th, 2002. Eh, botu nananu teke oye bas, oye sala magayanin, yango, na kwesplike bino, mena malembe. Yadi kamba koswana te, yadi kamba kukritike te, yako sabote, nansyo munene bongo te, boka munene bongo te, oye tondi batoma yele te. Yali kambako sabotete. Ea penza realite. Ata 1% boza nangote. Nazara namboka wana na yebi. Ope na zomona elakisingai. Boyana ata na 1% te. Eloko ezate. Ezate bandeko. Pote ba papa ba mama bandeko. Pote barando la barandonet. Pote batoyo balingaka rando la ba oyo balingaka randote. Mpote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mpote, ba namike, na ba bébé. Mpote, ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksesoir, Osombi Ba Produit de Beauté, Osombi Ba Crème, Nakomboya, Papa Robolide, Okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bandeko Nangai, Namboka Oyoyo, Yabino, justice Sate, Yaliboso, Eloko Nini.
ekolakisa justice ezate. Bo compare, hein? La comparaison n'est pas la raison. Bo compare na potote. Bo compare na 9 pays voisins yamboka na bino. Bwana 9 hein? Pays voisins. Bota la nanouin, et paï bango basambi saga, na modèle basambi saga, na kaya moutouana bazo sambi sa, na combien de heures ezo zwa, to combien de minutes, to combien de jours, pour na koseli sa procès, ya moutou moko, o bago sambi sa, pe na situation bago sambi sa. À partir de wana, ce qui déjà bobimi l'échec est déjà grave, gravissime. Yabi parlé. Bota la condition ya salle, ya ba juge, ya ba avocat, na position et pas y bazo samse. Denge ba telami. Soye pe batubaya ki po batala na salle d'audience, o tali pe salle d'audience, denge zali, na bato bazo assiste, denge bavandi. Si manango, o compare lisusu, ya 9 pays voisins, na lobi 9 pays voisins, ko bosa na ata moko te. O na sote Burundi te, ko sote ata moko te. Tala siko oyabino lisusu. Wana dejo landi. Yami bale. Bon. Yami bale, yami satu, yami ne. Boyo kagaka. Bo talaka. Ka oyo moni kuna. Bako sambisa. Ezwi kelike mikolo. Donc, tant d'habitude, je me connais que Mikolo et Anengeni. Donc, Basambi se mutango lundi. Balobi a ouzonga semaine prochaine Sam. So ba groupe, Basambi se bamiso lundi, bamiso mardi, bamiso mercredi, bamiso jeudi, bamiso vendredi. Ba bande la ngusu semen wana. Neti e salama ya. Ya ba Buddha. Kaka na mboka na bino. Tango ba kangaki ba Buddha. Ba Walas. Ba Birla. Na be chidia ba tebele. Ba laki omwe. 21. Bandi. Ba grana bango ba laki. Buddha na Walas. Bago tambula na mundu kimoko ya Kopal, na mundu kimoko ya Solo, elekipika na lisasi moko. Aparu wana, bazaki na ba, kanif bambelea mike mike wana. Bamisu baki na logote, maboko pambaga. Bango, butali jizimele kana mboka na binwa, na tribunal de grande instance. Sa les alaki kitoko kimia. Ba voka ba bandako swa ta. Po na ko defendre ba kliyana ba. Ritme bandako kende ya jijma. Ezalaki ritme. Modele kende ke biso ana poto. Bandeko soki jugement wana ezana ba bande vidéo to na YouTube bolandango botala bino moko pote bomona ngai nakolo ba makamba lokotate mais ne poko wana justice ezalaki mais ya makasi pete mais justice ezalaki mais makasi te mais sikoyo justice ezate. Pambate e pai bako sambisa.
tango ba condition ezate a par ba condition bazana tante pona kosamba vérité bima bazana tante pona avocat à se défendre bazana tante po ba enquêter baluka ba preuve mosusu oyo eko tia penza eko convaincre bango batwana fo bazala pini na modèle balingi ba pinir bango to bazala pini na ndenge moko muke to bazala pini na ndenge moko makasi ba enquêteur bana tante do basambisaka na mopepe na makanisi na elongi ya moto na opinion publique na vie privée moto wana na classe sociale oyozana donc et justice te donc et justice te potango justice a suka ba juge ya suka tribunal ya suka ba grand deli ya mokili ya pays ba kosambisa ngo motindo ba sambisa ki ya moto a detourna ki fon kilelo ba sambisi ya trande kinape ba sambisi ya bata coup d'état ayeya bandeko justice ezate. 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 Batwe bongi bazana makala. Bazana makala te. Bazana nganantaba. Ya kapela. Batwe sengela ki. Babima. Bakende sala mwami sala na bango. Bakende luka ba veni na bango. Bangonde bana makala. Tangu akoti, babosa ni mkola kubago bimisae. Avanda kane kuna, bachaka kana makamu na ite, pona nini batu balande dite. Donke, bache mutunu na kati, pwa bima, ezo depandre aza na fami. Ezo dépendre na justice. Ngo yao. Na mwona mkolo msu na YouTube. Procureur général. Akei. Pwa tala batu msu baba innocent kuna. A innocente bango. Directeur a prison. Ya yebine logote. Bato basala kuna. Ba yebine bango logote. Me bakineke musala. Da bango ba zelaka, bino ba obo landela, ba tunabino ba kangi. Neti bilo kwa, na yego zwa, saki nange yali yao. Akombo ni na, asaki ni, ha okay. Meboe na retare, yaki mutumofa saa demua, tala sikuwa sali deza. Bino penza bokipa abandeko na bino tea, ba misuba kufia wa. Wana popesi mbonga bimi. E. Ngoya ho. Ngoya. Pasi. Meso kito tali. Bandeko na biso ya. Kronikere. Kronikere yo. Nanyo. Oya biso yo. Bakanga awawa na kinaping. O bakanga kibaloba ike ya basere muswa iba kimoto. Donk azalaka libere po na ba relasyon po batumine ne babengi yangwala abatikie. Pe biso ba kronike bata YouTube tokote liye.
Tolobi ali mutama kambwana te. Sami kaza de ali bien édiqué. Aza calme aza mutumogo bien. Mais en tétan, na groupe ba criminel, 21 wana ba kangana ba bouda, be tidian bazalaki. Batumogo ba salata li somote, ni na quartier. Mais ba participa, na ba vol ya ba STK, na ba grand société. Ba na classe na bango bazo kamo, ba professeur bazo kamo. Ba papa na ba maman ba ba di ondi mate. Ce n'est pas vrai. Ba la ki penza. Ba la ki. Ba ndimi ba la ki na rol ba jouaki. Ba fami ba kwe kao. Mais oya biso. Sam kazati. Ba ta moto ba kmonye ba kanye bango moko. Ayi bipenza, moto, bako tipe na voiture, prefe zawana, batu musupe ba kroniker ba filmango, ba memie pe na sosiat, na la police, na ba prefe zawana, metangu ba kude file bimi, na biso doke kuna lobi, alors batikie to tuni sam kazadi alobi bato moto bakoma osala ba jewana bazu penza na voiture do bakoti moto si mababengi police o oibi moto po balia yo balar liboso bakosengo balar bakoti moto pana yo baoganga moyibi oibi moto yopi bangolar ba kiti moto ba chikio. So sali bongote ba bengi bambila. Yango bomona ki na voiture nga na laki. Moto aki na kati. Ba polisye pe ba meminga po ba monike ba preve zali. Menchoka nga na yiba ke logote. Gana ko yiba moto na ke nangwapi. Moto ya na $800. Ba tonande mba chake nga na kati. Tondimeli. Maloba ya Sami Kazadi. Kala te mama mususu. Bakangi Sami Kazadi. Tango bakangiye. Batu babengi basali tu. Bakoko defandre ete. Po baprev ezalaki. Ake makala. Biso tuwebitina ake makala te. Ekomi makamusus. O Sami Kazadi. Asana kiso yelo koni. Donc, balobi na biso di kamusus. Soka bimaki na minere. Sona mwana mwasi, soki na nani. Wana apre, demwa na ndamu. Batu bakomo lela. Ah, Sami Kazadi asali 3 mwana makala. Ba kronikeri ena kronik. Mepona ni ne bandele ya kite. Ne bandele ya kite. Po bato babanda ko defande Sami Kazadi. Ba relasyona ye. Ba mona ki eza grave. Ba mona ki kezali reyel. Ba tika ki Sami Kazadi ki enanu makala. Moto e kalme. Bongo ba terema. Ba tono ba bombama. Parce que asala ki makambuana. Poso asala ki angote. Bele babimi. Na pre trauma wagangite. Alor, makamba asala ki nini? Abimaki na mwana mwasite. Ye moko tango abimi. Na makala. Apre 3 mwa. Aeko loba. Bakanga ki epona enlevma. Yabana mike. Po mama moko. Abungi segi mwana mwasi. Pe Sami Kazadi ndimi. Mwana wana mwasi. Lokola ya zakana ba fi. Amesana kuzana ba fi. Apari musala na kronik. Asala ka musala ba fi. Azana klebi na ba fi. Babuati nyosu ba yebiye. Asala ka nina ba fi wana.
Point d'interrogation. Si ko ba fiwana, mwana wana paza parmi ba fiwana. Mukolo wana ayaki te. Ba benga kiepe na baninga nae. Si ko mama wana, le kola mwana na tambola na moko ala wana, ayebi peke mwana na ya pak sami kazadi, yango bakangagi sami kazadi, ye mutabungi se mwana wana. Bandeko, makambo za klerte. O sami kazada lobi. Mama wana to mwana ete, alo baka pe loko te, amona nagate, bakangi se emu noko, tamo su na menace. Tamo su wapese kereke so jesu kiboy. Mwana wana abunga. Tina mukwalero na zolo baboy. Mwana wana amona na te. Fote za enan. Pamba te jisti se za te. Batu bako koko ulandela. Jistis. Balandeli te. Bamisus. Mbongo ya te. Bamisus bapesi mbongo. Matari a. Mbongo ya woto sala makambo boy. Akati mbongo. Apesi mbongo pa mousous. Batia be sans mama juit. Bakati mbongo. So ki pe batia na pompe sans a l'Etat. Bakete ka ma juit pa bakadafi. Bande ko justice ezate. Ezate ata mouke. Boka wana ekufa kala. Alors, bato bazo gouverne, parmi bango, misusu ba wana, ba inikma pona ko boma susu mboka. Pona ko sabote di susu mboka. Donc, denge, jejma ya ba, bato ba ningaki basala soi-disant coup d'état, et tamboli na mokili ba zo cholango pon interprète anglais ba misus baza penza na gouvernement bazo sepela ba ko sepela d'après bango ba ko seka bango te ba ko seka président de la république donc bandeko mboka wana justice ezate pona pe ebonga bo konte na mukonza mboka te. Pamba te mukonza mboka. Yangaje batoyo. Baza soi-disant kompetant a la matière. Siko parmi batuana. Bango. Suena bango. Mukonza mboka kufa. Parmi batuana ea bongo. Donc, ote madi na lobana binobwe. Mukonza mboka ndenga za lakawana. Asala malamo. Asala mabe. Asala buboto. Asala kisefe. Atuka batu na ye bagubomae. Baga na posa kubomae tulta. Atuka baza na posa kubomae. Mena modeli musos. Donc. Eza bongo. Yango bazo jouir. Bako sepela. Tango makambute kinege mabiba sepela. Boko loba kasi yeso ki ya kufi. Bango pe bazangi musala. Wana yo mutozo lota. Papa Mobutu, roi d'Afrika kende. Papa kengo wadondo ala kia. A continua na bamiso supe bala. Ba peti lelo ba miso ba sala. Kabila le père akei, le fils akei. Ba to ba yali, ba banda ba zaka ke. Ba detourne pe fond ba zali. Ba na ba ona kimia tu. Ba palez. Ba pe ba te bele. Ba zak le pe ba beta ba shita sima. Ba kota kanga na kata gato. Na mupanja sada mazalaki. Abenda kata mwa gato.
ataba kwa kero bana batika na katari nzanzo. Na tangwa kabila sina rambo alaki. Sikopa beta shida sima akitaswa azakuna. Makambangwa ngwana. Do parmi batuwana bido peple ten. Peple bino nanga. Tuwebiki mukonza mboka ha mukonza bieno. Alo mukonza wana ya mboka. Ye ana batoyo. Ako pona oba kompeta na musala. Pona bino peple. Me bango parmi bango baponi yete. Bape na posa na yete. Bana posa na ye akufa. Eya bongo. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, Okangisi Suki, Osombi Baksesoir, Osombi Ba Produit de Beauté, Osombi bakreme na kombo ya papa robolide okozwa réduction totale chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandinyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein, Congolaise TV. Bonte belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, on a parlé de la Komba, Congolais TV vraiment. Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonte belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na bakwalinga ke Elengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Ramo na zana, chez na chaque toko, ya posta so JP Kiyama ta ay boss, boss ya ni amendage. Donc on va que ça dans le mola zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali.
Hey, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama, boss des boss.